Alanda tezoloko ya papier elengi ya Congo. Glodidi ya siga la mignonne. La mignonne. Tracy Mbelenga pro. Merci Seigneur, Oza Monsanto na Israël. Mon côté likolo na senzamba kokani na yo. Na komisio na sanzolo yo parce que ozali papa. Nyonso esalami na mokileza ya yo Nzambe. Yango na lingi nyonso tokosala na kati nesiko ezala ainsi dit l'Éternel. Oyo kozala ya yo te Nzambe na zotele melango na bebisi au nom de Jésus. Na sengi gloire na yo, na sagesse, intelligence ezala na kati na biso. Pambola lo chimere my Jesus. Pambola pe motonyoso oya kotala emission oyo. Pambola pe motonyoso oya koyoka libondeli oyo. Lo seke mere my korashi de saka. Koleke la emission oyo Nzambe na nguya. Motonyoso akomona yango Jehova Sabaoth. Oya za maladi azwa guérison. Oya za na ba problème azwa solution. Oyo azali na limite azwa élévation. Na kombo na Yesu Kristo Messi. Parce que Nzambe yo lobi na kombo na yo, nyonso tokoloba ekozala iyo. Na zoloba dale no puissant de Jésus Christ. Lo semere chi de saka. Hike mere mai kola saka. Lo semere chi de saka. Mai fen chi de skora chi de. La seke mere mai chi de. Ozan Nzambe na bikamwa. Kamwisa moto nyonso. Kamwisa moto nyonso. Oya zolanda emission oyo. Na mukolo ya lelo Seigneur. Babenga yo Bezebulu pambate parce que aux Nzambe sala miracle na lingi koleke la émission oyo miracle guérison ezala partage ya mutu nyonso oya kolandanga na ndaku na ye na kombo na Yesu Kristu Messi na sengi ba ange na yo ba nzinga biso facilité rapidité na likambo nyonso tokosala na esiko na sengi grâce na yo na kombo na Yesu Kristu Messi. Amen. Amen. Voilà, bonjour très chers internautes. Heureux de vous savoir si nombreux connectés sur le www.elengakongotv.com et la site de l'information au temps réel, la site de divertissement au temps réel. Et nous sommes là encore une fois de plus avec la prophétesse Marie-Madeleine. Vous savez, nous allons un peu essayer d'évaluer l'actuelle actualité qui circule, on ne sait pas dire rumeur ou réalité, on ne sait pas dire. C'est suite à désobéissance ou quoi encore, c'est avec elle que Tourbé est un peu ma solo. Et je ne peux pas commencer cette émission comme ça sans dire un grand merci à cette équipe qui m'accompagne, l'équipe de ElengaKongoTV.com. Et là, je vois à la tête du site mon boss, Glody Diasuka Mbelenga Lamignon, la première dame du net. Et là, je vois mon réalisateur Tessim Mbelenga Pro, le nouveau mari responsable, l'époux à notre très cher boss, Glody Diasuka Mbelenga. Et là, derrière la caméra, je vois Rachidi Sadik, moi, na maïli, papa, na Renedi, toujours dans l'ombre, mais présent par ses actes. Et devant la caméra, vous voyez votre humble serviteur, Jeffer Mikwete, les Phoenix de la presse. Et à vous tous qui nous soutenez, là, de loin, je vois Loris la Congolia Malolo, je vois Myriam Kayanda depuis Tunisie, Blaise Diamond depuis Paris, et je vois Mida la Taylor électrique Elengi Oya Boyo Asali Mida Asali Pe Paris Nae Aluki Bala Taylor électrique Elengi Pate et Nabosa Nyote grâce à Kwanza le député de la part de Rachidi Sadiki Mwana Maele. Voilà très chers fous internautes, quand on a l'oubli, tout me kempe ko beta ma solo concernant, je ne sais pas dire, les ondi Tonin. Tozaka a l'autre fois. Na la servante que vous voyez à ma droite, Tobetara di solo, la prophétie Bimara, que ceux qui chantent, les pasteurs, les prophètes ou les prophétesses, les sangani, les prier et dit aller faire quelque chose pour la sœur Marie Misambo qui nous a quittés, et la sœur aurait dû être ressuscitée, ceux qui sangana ka ba priaka. Et salimakate, bamsus balubaka, laissez les morts enterrer leurs morts, bamsus balubaka, ceux qui m'ont akoufi, akoufi. Et voilà qu'aujourd'hui, balubi la sœur Marie, azobima na cimetière ya nécropole. Azobima na boutou, azoye mba ya danger. Et yango tu mekisus lilo kokita,
Kosola pena prophétesse Marie, Touyeba, au juste c'est quoi? Qu'est-ce qui est à la base? Touyeba, est-ce que Isaac Akapo, peuple de Dieu, va comprendre qu'un message de Yangonza Mbazoutiabiso en épreuve, Tonini? Quant à moi, déjà, les phénix de la presse, je m'en vais déjà dire bonjour, ma Marie. Bonjour, papa. En tout cas, ma Marie, encore une fois de plus, tu sais, Pili Kouyambou, na plateau, na biso elenga Congo TV. Un mot par rapport à Bananzambe, on y a sous-basé sous occasion, il y a Rolando Lissus pour Balandakao déjà, ou basé sous occasion, Rolando Lilo, na elenga Congo TV. Na sepele mingi na ngolu ya Nzambe parce que ce qui Nzambe apesa ki biso lelo pe mate to linga tam sutoko tanate. Je remercie mon Dieu car il est bon parce que na ba circonstances nyonso Nzambe yemo konda permettaka izala ya mabe ya malamu yemo kwa yipi parce que na makomi na Nzambe lobi na ba circonstances nyonso dans les malheurs ou dans les bons je suis toujours avec vous mais Nzambe lisusu asali biso faveur wana ya kokutana lisusu soki to lobi na biso moko tokosi parce que to vivra kaka pona ngolo nae na yambio pe na kombo na Yesu. Merci beaucoup maman. Maman na likambo na biso comme on dit et ça par rapport ya je ne sais pas depuis la sœur Maria Koufi oyo quand ça est déjà deux mois hein, environ mais na kolandisa ma prophétie bimaka au bino basala nzambe bozwaka au misusu nzambe lobelaka balobaki soki busangane busambi busambeli plutôt et la sœur Maria Kubika makambo ane kutaka mnungu tsaka makelele na kati ya libota na bana nzambe emelelo to vandi to sous information que sœur Marie a komi kubima na cimetière et nécropole azo yimba to ebite to benga ngonini fantasme to tuluba nini bando kinde bazula ta elongi to mongonga sœur Marie bazo bima bazo yimba. Parce que la Bible est le lobby de la vie. Ce qui est le lobby, akufi le lobby. Ce qui est le lobby, c'est Marie Azola Mukana cimetière à Zakoyemba. Je ne sais pas, parce qu'il y a une servante de Dieu. Avant de Koyemba, il y a un Zambé. Et il y a un lobby de Zamba, c'est le Kanangote, le louange adoration. Parce que louange adoration nga la benga ngo ezabili ay auto yaka représenter Nzambe po ali atonda sepela lokola azala ki moyembi po na komona na ngai soki ezaba ange ya Nzambe bazo kitaka kuna na tombo na ye baza koyemba par rapport a ndenge ye ali esa Nzambe tro na koyembela ye ke Dieu soit loué mais soki balobi ke sœur Marie azola muka aza koyemba je ne crois pas parce que mutu soki akufi akufi vraiment akeyi et bon maman prophétesse ndengo lobiso za grâce ya Nzambe banje ko kita likolo ko yemba bongo esika malamba ba poni ko kita ko yemba kaka na kati ya cimetière to ibita za Nzambe ya makambo ambi ya kokama mais na cimetière c'est trop affreux Nzambe ndenga za wana atala ka esika teke oya ko kiko kita po sala Nzambe azana frontière te esika nyonso ya lingi akokita kosala na lolenge na ye po nga nazoloba ndenge makomi na Nzambe elakisinga parce que liloba na Nzambe balongola yango te babakisa yango te liloba na Nzambe elobi bakufi soki basi bakufi bakeyi esili moto abato abomoi mpe batikali mais bato oyo bakoki koserakontela bakufi inyake selema Jésus Christ ye moko parce que biso bato abomoi toza na nguya moko te. Nguya nyonso vient de l'éternel de gloire. Na zongi lisusu na lobi. Soki les anges de les rois des rois. Bakiti batali parce que nzoto wana eza ya servante de Dieu. Atondisa Nzambe na esengo mingi koleke la louange adoration. A adora Nzambe, a loua Nzambe. Et pour nini Nzambe a permettre kaka la sera kotano na mabele. Et bon na sima toko momuna makambo bokati ndaba ange bayemba pourquoi pas tant on nzambe wana tonda miséricorde mona yeke no doute tondinga balo yebite motema likundu motema makasi et tonda misa na peuple de Dieu pona ninte asala ki bikama o asali o keno banji bakita ndengo lobi pona koyemba na kunda ya sœur Marie pourquoi pas asekusila ki biso tayi po a continuer musala wana pona nzela loyembo la sœur Marie akangola pe bato bon akangola te men nzamba akangola bato na nzela na ye. Là où tu crois que Dieu fait la grâce à celui qui veut. Dans les malheurs ou dans les bons, Nzambe toujours na biso.
Ezateke soko za musala nzambe okufa tete. Ezateke spo sala ka miracle okufa tete. Kufa ezapo na biso nyonso pona kola kisaki nzamba tikali nzambe. Les dieux c'est les dieux un jaloux. Donc tout il faut ala kisaki atozo servir ngai ozo banganga tu es toujours vanité. Il n'y a que seulement Dieu qui est le Dieu miséricorde, qui est le roi des rois. Yenda tondi sama na nyonso alonga liwa. Soki nzamba sepela ki kozwa ma sœur na tangu oyo akindi. Yemo kwa ebi projet nini asepeli alongole na mokili. Tamu susu na lolenge nga na moni soki nzamba zwi biso yeso ezosala biso pasi parce que banzembo ma sœur e bande ko edifier biso. Tebi te na demwa oyo na banzembo na ye soki nini lisusu elinga keleka to ebite nzambe yemo ko ndai. Soki nzamba sepeli kozwa ye tamu so atali ke na mwana na nga sale linga mingi tamu susu soki na tiki yeboye mokili ko yako longola ye na presence na nga soit nzambe yemoko donc na place wana moya ko lobeza te parce que nzambe yemoko ebi le pourquoi parce que alobi dans les malheurs ou dans les bons azana biso soki a permeta ki ango lisusu ba kende na eti ba kunda ye eloko ani sala bate yemoko ebi le pourquoi mama na ko lobi tamu susu nzamba longola ki pa boyi kutika mutu ata mususu mukili ba kulongola est-ce que mutu aza puna koyo kondo lubike no ta musunza mbaboya ki kotika e na mukili de père ki bata mukili ba longola e te na lobi très bien na lobi ta musunza mbé ayebi pourquoi aboyi kotika e na mukili parce que yemu ka yebi ba projet ya zanango puna e sikoyo na koloba ke mutu mukili ya ki koboma mutu toko seku sa mutu place wana na ko répondre yo malamu tala malamu na Razar nzambe a permitaki nzamba permitaka nzamba permitaka po nzamba permitaki po na Razar a permitaki pe po na Job nzamba permite po na Razar nini alobi na satana kende sakana na Razar na nyoso lingi me bomo inaye ko simba yanguti e Job nzamba permitaki biloko nyoso babomeli ye basi biloko nyoso sila me bomo ya Job ko simba yanguti donc nzamba permitaka a permitaka makambo msusu c'est pourquoi lobi na kati na makomina nzambe ke dans les malheurs dans les bons aza toujours na biso et puis nzamba permitaki Razar maladi elia yeti satana ya maladi demo ya maladi alia Razar ti bakende ko kotse na nkunda parce que yebaki ke yemoko akosekwisa donc ko kufa toko sekwa ezakana maboko nzambe jamais kuzala maboko abatu o bandoki balie mutu wana nanzima kangote soki balobi ndoki wana alie mutu donc nzambe muta permettre ki ndoki wana alia parce que nzambe soki a permettre ndoki wana azana makokite yakobo mamu di mama na ki olubi obsulever point moko etushinga makasi olubi ya likambo ya Job nzambe muta permettre ki Satan simba Job akomisa he tina niveau o ya komisa ke po tout batala quelque part nzamba tala kondima ya Job yango ya ko benga e abenga ka Job lob intègre mais si ko le na mukilinga na to komi komona biso ba nzamba to komi komona e ba pasteur o pe nzamba ko lo ba ke no mama o to pasteur o yo asa penza intègre to l'homme selon mon cœur azate nandenge nini okomona pasteur azo le kan étape moko boye ti en fin de compte omona ke non mosala nzambe aye ko céder yango no kutoko momona lelo okomona batabakisi bakompeta mususu ko ya kokuta tina kat église pona komeka basala nzambe yo itanki mama prophétesse point de vue na yo na likambo a bongo nakoki koloba na bana na nzambe merci monsieur journaliste nakoki koloba na bana na nzambe nzamba yenano ayaka po na batu mabe fo yeba yango église ezabisiko yo yakoyamba batu ya bakalite nyonso mais mutu mabe wana soki akoti na église il faut a sentir différence ya nzambe na ye ya bala na nzambe oyo ya eli parce que nzambe ya bala ayanola kate nzambe ya bala azalaka na makokite yakola musata mutu soki akufi aseku nzambe ya bala
azana makokite ya kosalela mutu ata guérison ya maladi moko o ba mexe ba kokite abiki le to komo mona comme le contraire ba pasteur ba komo beaucoup plus que ne pas nzambe ya na ba en tout cas ngana ebite yango mama tout cela qui intervient na bande ko moko songolo pakana ko tanga kombo je peux le permettre edingwe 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 mutangenge alobi ba pasteur boza ba aventurier nga tout n'est pas na nini na bi parce que nga moko na zaka na saka intervient na edingwe mutangenge alobi ba pasteur nyonso boza na bango club moko na tout nina ndenga bi o komona pasteur azo kweisa moto mwepe dingwe na okweisa moto mais bo tout na siko ba pasteur wana qu'est-ce qui fait que moto batu bakwe est-ce batu nyonso bakwe akabazala kala melu mabe. En tout cas, que Dieu soit loué. Ngai nzambe oyo ngana zo salela, eza nzambe oyo abotama bikamwa, akufa bikamwa, pe asekwa bikamwa alonga liwa, oyo alobaki tuta kwa kusi la kwa de Golgotha Jésus-Christ de Nazareth. Nde ongana zo salela. Soki nde konabiso mon frère alobi ke ba pasteur ebele bazana se ya mokilo yo ba msusu bazozo nzambe ya bala bazokutana kana ba home place ba kinda ku simba ba biloko na bango mais na ko eloko ngala ko kiko yebisa bana na nzambe il faut ko yeba ke Jésus Christ alobaki mukolo ya suka mukolo ya suka ekozala le vrai et le faux na mikolo ya suka tosuke nde na na fin du monde il faut ko yeba parce que makambo oyo soko tanga ngona apocalypse ezali Zamba lobaki mukolo ya suka mokomona banzambe ya ebawe bazosala langala bosolo nawe ya lokuta. Oya lokuta jugement nzambe yemoko. Nda yebi ndeke ya kolekisa bango na jugement. Pona minicho nga mama Marieta na leki na television na ba internet na lobiki na zambe la kanzambe ya lokuta ya solo. Nzambe Jésus Christ de Nazareth ekoye bana na misala oyo nga nazosala. Oh na sale la kanzambe soki na zo publier na lobi na sale la Jésus Christ de Nazareth mais na sima ya Jésus Christ de Nazareth il y a d'autres makambonga na sale la ngo ya bonzambe te ya nzambe ya bal papa suka suka nzamba ko bimisa ngaka polele nzambo yo monaka c'est les dieux jaloux alinga te basangisa yena mutu mususu soki ozo sangisa na mutu mususu suka suka akobimisa ka polele parce que kombo na ye ala zala ka ngo jaloux mingi alinga kombo na ye fingisa mabongote. Ozo mama elo ni sala rato moto komi komona ngo e kompe na bakamo ko fréquent lelo oyo elenga Congo kip mobimba to ozo ba occasion ya kukutana ka kutana ka na basela nzambe mususu et entre autres yo me komona lobi nzamba tombolio en dignité e komi to benga prophétesse Maribou to koyamba secrétaire oh non le pasteur ne reçoit pas mais binu moko tang busalaka na ba réunion busola kana bantimi na binu. So que sali que tant souvent d'abord benga yo pour que non maman papa na sana kamoko ya maladie awa yo yambi to tiki secrétaire no yambi et que mutu wana atikali kukufa uzumu ateke makila wana iko zungu iko zunga na iko ganga na mtu nayo. Oui bien sûr ko passer ba komi bongo ba passer ba komi na ba protocole passer komi na ba sentir la sécurité otamba tala ba tubavimba. Maintenant, on a la guinée, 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 on a la Satan alingaka te amona mwana na nzambe asala eloko oyo eza na bolamu na nzambe alingate suka suka aolingaka ka abebisa mais soki eza ba pasteur oyo bazalaka bongo deja pwe bazali pwe bazo linga basala bongo tukosambela ka nzambe asunga bango parce que Satan azaka très impoli pona kokota nakati na bomo ya mutu atuna kati avia mutu ozomona papa il faut ka kosambela pona bango. Ils l'ont vécu à cause du sang de l'agneau. Il y a encore la lobby. Mais Mengana Yebi, Mutu Malamu Oya Batelaka, Oya Kengelaka Mutu, c'est Jésus Christ de Nazareth. Ceux qui toche, qui est comme une secrétaire, qui est comme une protocole,
eza mabete siko foisson ya kosalela bato wana nde tokosalela bango na foisson nini protocole musala nae eza wana pour koyamba bato na église kokotisa kopesa bango place koorienter place nini mutakoki kovanda malamu pour église secrétaire musala nae ezali ya kosunga mama parce que pona kokoma makambo nyonso ezoleka n'église po to naza mutu naza na bato ebele nde musala ya secrétaire nakoyebisa ta mosusu nakoki kozala te secrétaire akoki kojouer intérimi wana te ba intercesseur bazali soki ka moko neti ya maladi eza bongo parce que ngai naza nzambe te naza mutu je peux me déplacer mais soki na déplacer abengi ngai na téléphone ayambi secrétaire secrétaire aza na droit ya koyeba eloko nini oyo bayambeli mutu wana soki mama aza wana sur place te aluki ye soki mama aza te aluki ba intercesseur soki ezali kamba dimi wana akoluka ba intercesseur te wana akorapele mbala moko pasteur te papa soki tozosalela nzambe poyokomona mbala moko pasteur akomi disponible mais sagissanta mosusu ya requête moko ya prière oyoka non équipe ya intercession baza wana bakosokipe nango mais te soki nautaki ta mosusu paris place mida la tailor électrique elenga azalaka oyoka o nangai nakuta na pasteur wana oyambi ozwi mbala moko pasteur mais soki ezali ta mosusu mpona kaka bapriere wana nde te kutana na équipe ya intercession te papa soki tokomi kosala bongo esambiselo ezali mokolo asuka parce que bato wana soki babungi nzambe akotuna bible nano elobi soki oza na baame moko kaka abungi nzela okotika nano nona nef wana soki baza san moko abungi nzela okotika nano nona nef wana olandi moko wana nde mosala na biso ya kopepa babribi soki ekomi kosala bongo nzambe alimbisa bapasteur wana tobondelela bango nzambe nzambe asunga bango baza bato papa baza bato bakoki kokwea mpe bakolamuka ozomona mais soki libondeli ya yo yanga ya bato wana au lieu de critiquer asala le tout alanda mosala na nzambe parce que la bible nous dit ne touche pas à mes oins yo ozo critiquer c'est bon oyoki yango bien sentiment critiquer mais oyebi pourquoi esalami bongo ngaibakongo pesa biso bafidèle mpe courage ta mosusu ya kokritike bango na bacomportement na bango parce que bible elobi nzambe atalaka motema bien sûr soki nzambe azotala motema biso toza bato totalaka nini biso tozotala nzoto eseke nzoto wana ezombima bakretien bana na nzambe oyo bino bapaste bozorepresente tosumuka mais eloko mon frère journaliste nakoki koloba na yo ngai eloko kaka nabangaka nalingaka te bana na nzambe bazala na malédiction nde eloko ngai nalingaka te parce que jésus christ ete veni na bénédiction yayaba na malédiction te ozomona eloko ngai nakoloba kaka na bana na nzambe soki omoni mosala ya nzambe asali eloko tutio mabako eza bie te luka ye aza motu luka ye mona ye kobanga ye te tokobanga nde nzambe parce que na conseil na yo ntango kokende koyebisa ye omoni teke ekoki kobikisa mpe bato ebele omoni pasteur aye kocomprendre ke makambo nasali eza mabekozalaaiakokutana mosala ya nzambe et surtout totya neti exemple na yo mama marie osali mbeba moko boye mondimi moko mpe aye avandisi yo mpe alobi nao mpe te mama prophetesse marie likambo osalaki ezalaki boye ezalaki boye entouka esepelisaki bana na nzambe te daire ngai nawana okoyoka kaka ngai ngai nalingaka biloko ngai nalingaka te bakumisa nga nalingaka bayebisa ngai nde badefo na nga parce que esunga ngai nakota en profondeur parce que soki bozokumisa ngai bozoyebisa ngai badefo na nga te moyen na mata dimension ya bonzambe kozala te ozoyoka ngai neti na ba émission tosalaki ya ser na biso marie mama moko abengaki ngai kouta mosika na poto na mikili ya poto alobi mama ozoloba bien mais eloko conseil ngai nakopesa yo longwa na biloko ya marie misamba sala mosala na yo ndenge nzambe abengeli yo nasepelaki na mama wana soki mama wana akolanda lisusu émission oyo akobenga ngai lisusu akorige ngai nakosepela lisusu makasi ke dieu apambola mama wana mpeza abakisele mikolo afongolele banzela soki bamama bongo baza 4 5 10 20 meme 1000 na kati na ministère na ngai bazoedifie ngai bongo nakosepela ata na émission oyo soki place na beti libaku mama moko ya courage to papa moko ya courage to frère abengi ngai na telefone alobi mama place aboye ndenge olobi eza mabe nakosepela mingi parce que bazosunga ngai parce que nakoka kobimisaka makambo oyo ekopambola bana na nzambe non critiqué
parce que ko critiquer ozo mema malédiction ozo e babisika ezo tata parce que Bible est boy ko juger et puis Bible le bi ne touche pas à mes ouin nzamba yebi David l'homme c'est l'homme que aboti na na nani na mwasi ya mtu et puis kamati mtu wana tindie na front bakie ko bomaye. Est-ce que nzambe malgré nzamba boya ki que David a tongelé temple té est-ce que nzamba boya ki David aboya ki yete na ba pasteur bakomi ko vanda sika wana pona ko sala mabepo wa ki nzamba ko boya ba moti po té eza pona bongo té mabe tikali mabe papa mabe eza mabe kozomon mabe eza mabe soki ba moni ki eza mabe ba parce que tozo té a Jésus-Christ pona ba tubatika mabe eza té que tozo té a Jésus-Christ po biso moko to sambalé na mabe parce que la Bible nous dit que on donne ce qu'on a kozomon il faut nanu biso moko baté a pe biso. Tango bako ya kote ya biso pe totiki mabeta o se moment tango zote ya pe mutu. Onction ona pe ya bola mwezo lata mutu pe azotika mabe. Eza mabete, mabete kali mabe papa. Soko moni musala nzambe toza mutu. Oya za parfait et il n'y a que Jésus-Christ de Nazareth. Nga mama Marie mukolo moko tena kokiko za na parfait. Je sers Dieu oui. Nazala ba defo na ba qualité. Mais ba defo na nga wana. Bino nde ba fidèle, soki bomoni yango bolobi te mama. Place en tant que servante de Dieu, lolengo lati esa malamte. Lolengo lobi esa malamte. Ndengo ozo otei esa malamte mama. Parce que mate ya critique esa malamte. Mama bo. Donc yot mutu ozo zwa courage ya koyebisa nga bongo. En tout cas nzamba ko pambolo makasi parce que ozo sunga musali na ye. Oyo azali kosambela polo na batu babika. Voilà, très chers internautes, je rappelle que sur ce plateau, je suis avec la prophétesse Marie-Madeleine. Il savait quelque chose qui m'a dit concernant l'actualité ecclésiastique où il y a René Bongo, Nambo Kalabiso et comment le pasteur se comporte, comment les fidèles doivent se comporter aussi. Sur ce, nous avons découvert la page prédication. Il y a juste 5 minutes, mais il y a un peu de temps et il y a voir au-delà où il y a un Maman prophétesse. Salende tozo logo ya papier elenge ya Congo Glody dia siga la mignonne la mignonne eh tresimbelenga pro